10 minutes. Donc, Tozana ndeko na biso Simon, oyo azali en charge na makambo ya coronavirus. Merci mingi directeur Léon. Na ta ozui pona kosunga biso na makambo ya bangunda. Toza ko rappeler que samedi prochain tozana réunion mususu toza ko sala préparation à assemblée générale. Pona assemblée générale des le 24. Photo meka déjà moya ko benga ba konzina biso secrétariat, ba konzina biso ya ba Congo, ba ville nyonso bazala prêt pona ko ya to discuter qu'est-ce qu'il y a. Ndeko Simon bon, président na bosa ni muke eloko na zolo bezaka kake lokola eloko yebimi tozala baka liboso mutu azana avocat te mutu azana avocat tokotisi eloko moma yango yo lokola makambo zo fungama lundi abenga ngai comme ça tukana kozwa rendez-vous tokende pa avocat soki eloko kokotisa bien avant ezali pour de façon que tous à la bateau soukate comme on dit biloko elingaka bateau liboso elingaka bateau soukate to profiter parce que Israël tout temps banda ki liboso awa bateau liboso babana ko pesa bango 10 ans bateau souka babani ko zo 3 ans renouvelable bateau souka 2 ans et demi donc 2 mois tous à bateau liboso donc mutazana problème si mayani na bengai ou bien lobby a bengai donc tout ça l'idée tout ça. Merci, médiateur. Merci, président, pour notre pesanga lisusu maloba pour notre sala update ya makambo etali coronavirus. Vraiment, c'est très important d'engi kaka ute koloba ke ko continuer toujours ko sensibiliser biso nyonso na makambo etali corona parce que ezali moko ya virus oyo ezangisi kimia na mabota ebele pe bandeko na biso ebele o tozalaki na bango babungisi bomoi na bango na tina na maladi oyo raison yango monike tozangaka te kopesa makanisi pe kosala éveil de conscience na bandeko mosusu oyo bayebi te to pe bazwi information te ya koyoka na tina na maladi oyo na bandi ke biso nyonso toyebi ke changement pe ba progrès ya makasi esalami na tina na maladi oyo pe tomoni ba solution eza kozwama malembe pe to moni biso moko ke nombre ya batu oyo baza infecté ekiti makasi et puis na nombre ya batu oyo bazali kobungisa molimo na bango na tina na maladi oyo pe ekiti makasi en tout cas ezali grâce ya sensibilisation oyo tozali kosala tango nyonso tokolemba te tokokoba kaka na kosensibiliser tikino mokolo solution finale ya maladi oyo ekozwama tokoba toujours na ko vivre toujours na ba distanciation toujours kosukulaka maboko tango nyonso et puis kozala vraiment na ekenge makasi pona ko yeba kopanza maladi oyo na bandeko mosusu te ko se protéger eza vraiment très important ndenge président utaki koloba koyeba kobatela mibange na biso oyo toza na bango ezali pe moko ya responsabilité na biso ya ko protéger bango po tolingi bango toza na posa na bango tozala na bango tango nyonso yango wana tina raison oyo ke mosala oyo toza na yango ya kokoba na kosensibiliser biso et que tozwa yango vraiment na maseki te po ete tobungisi na yango vraiment bandeko ebele pe na bandi ke na mikolo oyo eutaki koleka toyokaki biso nyonso na tina na makambo etali passeport oyo bazalaki kopesa comme ba proposition lokola neti motu soka linga kende na bar il faut azala na carte ya vaccin mais eloko wana emekaki un peu ko diviser bato po ete bato nyonso te na mboka oyo bazwi ba vaccin moyen vraiment ba imposer yango na bato ezali te po eko créer ekotisa mwa babokabwani na kati na bato babiloko wana ekoki kokoma na totalité soki bato nyonso bazwi ba vaccin ezali obligatoire te pour le moment na koki koloba bongo soki na sali horaire te mais toza nango bosenga po ete tomibatela parce que na minute toza na eloko mosusu ote koki ko protéger biso na ebite nani oyo na kati na biso akozala na proposition oyo kozala efficace par rapport ya oyo comme vaccin ba présenter biso pour le moment to salela oyo epesameli biso na minute oyo pona kobatela biso pona ko éviter que to continuera toujours kuumelaka na kati ya locking down parce que mutu nyonso biso so tolembi système ya locking down tolingi tobima libanda tozongela ba activité tozongela kokutana yango nde ekozala vraiment malamu mingi oyo na kosenga na biso oumela toujours na ko se protéger
pe kobatela bato bazali pene nzinga na biso pe ba o bazwi opportunité ya kozwa ba vaccin bopesaka ba témoignage pona ko encourager pe na bandeko mususu nano bazwi te ba oyo pe ba moni ke baza ezali un peu na moi ba difficulté moko boye bobomba pete boya bokabola na biso po ete toyeba ndenge nini tokoki kosala pona kosala ke communauté na biso ekende liboso. Président nazongo solo malo. Merci mingi to kende balamona mituna to bato bana mituna merci mingi ndeko Simon azali bongo lokola ministre na biso en charge ya makambo etali coronavirus na sensibilisation nango. Na yebi ke tozana mituna ebela otuno lelo ndeko Simon meta ya muke tozala ma bref. Ministre de la Santé alors. Ministre de la Santé. Didier. Ok, la santé. Mutana mutuna pona ministre de la Santé. Mutuna ezate kasi naza koloba boye likambo ye alobite mutu bato nyonso ba eza obligatoire te po bazwa vaccin na yoki yango mwa mingi pona nini ndenge ministre ya biso ya Santé alobi na yoki yango mwa mingi mengana zanu mutuna na lobi bango balobi te soko yo ozwi vaccin te okokota na esika ya kosomba biloko obie okoti na biso obie okoti na tre ozana na carte wana te bakobenga na yo te nga nazotuna nayeba bien. Mama, ezalaki kaka proposition oyoyo bato ya ba MP mususu o ba proposaki pona koluka ndenge nini bakoki kofungola ba activité ya bato oyo basalaka neti na baba. Mais situation wana nano endimami na l'unanimité ya bato te po ete bato nyonso bazwi ba vaccin te. Balobi ba appliquer yango ndenge wana ekocréer ba problème na bato mususu oyo bazwi ba vaccin te. Yangwana pour le moment, ils en ont accepté le système pour le moment. Très bien. Merci, papa. Merci, monsieur le ministre. Monsieur le ministre, on appelle la question. Oui, oui, que l'Amérique, vendredi, Corona, oui, Mathieu, oui, bien, vous avez information? Oui, dans l'information. Il paraît, jour, Moko Kaka, lobby en Amérique, vendredi, premier bébé. J'ai à peu près 80 000 cas. 80 000. Lobby. Problème, elle est papa Léon. Ouais. Problème, elle est papa Léon. Raison, il y a la Brésil, Bakofi 4 000 en un seul jour. 4 000 en un seul jour. Ce qui bakawana ezali ko continuer ko mata ezali parce que batu balingi kolanda ba rôle au bateli bangote yango moy na kati ya Congo support chaque samedi tozalaka toujours na sujet wana ya conscientisation parce que yango c'est très important parce que batu bazo kanzake isili na yango eza na ngona importance moko te tozana ngo besoin ya ko sensibiliser ka batu ya ko conscientiser ka batu ya ko talisa bango que non tout ça l'attention quel que soit autre moment il faut toujours continuer à maintenir la distanciation na bateau bazanzinga na biso pour na protéger bango ezala te que pour moni 2 personnes 3 personnes ba komi bien après bateau ba komi ko négliger biso na Congo support tokotika ko conscientiser te tikino tokozwa solution ya makambo kitoko excellence ouais Zana mutuna mais son excellence makambo ya vaccin ba biso bato bakufi na vaccin non président ngana utai kolanda conférence moko utai ko sala ma je crois bien zaki mercredi ba bengisaki ba spécialiste baya pona ko lobela na tina na makambo mais d'après ba intervention na ba ndenge ba lobaki pourcentage ya bato yo oyo baza affecté na ba problème wana eza vraiment moke makasi que par rapport ya ba fait oyo batu ya ba témoignage ya bato bazwi ba vaccin que baya ko pesa ba déclaration que baza na problème boy mais eloko nde ba constater que ba kubandana no ko pesa bato baza na C à 30 ans comme ça ba vérifier très bien na ba laboratoire bazwa ba confirmation concret
nde sima bako ndima ke bana ya se ya 30 pe bakoma kozwa ba vaccin. Te biso tozo tuna na biso bakolo tozwi bato combien bakofi neta na Londres na mboka tofandi. Yozo tanga mboka mokili mobili. Awa na Londres nde tozo toyeba. Eloko na koko vaccin nga na yoki balobi ke bon ya liboso président nga loko bakisa na ministre na biso ko yebiseka ke vaccin nyonso to eza kaka na effet. Ça dépend ya anticorps ya mutu. Omoni vaccin tango za mwana muke anticorps na yo ezo travailler ndenge mususu. Tango koli anticorps na yo ekomko travailler ndenge mususu. Pourquoi? Compte tenu ya ba kisi oyo ba doza kisi oyo bat mususu bazozwa au fur et à mesure azokola azana maladie belé epesaka kaka effet secondaire ezali. Effet secondaire goes après une année, après 5 mois, après 4 mois, après 6 mois. Yango no somona bazolo bake bazo pesa nini ya liboso après 3 mois bayoko checker ba pesi dose mususu. Mais elonga na bible que selon bana mike moins de 30 ans le biwana ba constater que makila tant bazo pesa bango ezo tambole lisusu malamu te. Elonga na ibinde yango wana. Depuis yo pe soko biango oyoki yango. Mais tokoko boyete ça dépend ndengo lobi ya makila ya mutu pour attaque ba vaccin ba pesa ka bato bakenda ka Congo au moins la pesa ka ba vaccin ordinaire ke Congo a beri makasi fièvre ba ko ebiseke soko yoki fièvre dona ye paracetamol pour eza kisi wana bazo tana nzoto na yo mais ezoka nzoto na yo te soki maladie mususu ezali ezokende ko tombola maladie nyonso wana ezaki na kati wana ebisi yango. Donc elonga na bina vaccin de yango wana mais na yebite ke bato bazwa te. Donc il faut pour et protéger biso quoi. Donc c'est ça pour nous vacciner na yo quoi. Oui. Merci papa Léon ka ndengo lobi eza vraiment correct ndengo lobi. Donc moni ba vaccin nyonso et dépendara pe na ba anticorps nini mutazana ngona. Non? Toujours la majorité ya bato bazwi ba vaccin par rapport ya bato oyo yo mwa muke oyo tozwi mo ba remarque pourcentage nango eza vraiment muke makasi ke pona kolobela ke pa pona bato wana muke oyo bazwi mo ba remarque te vaccin za mabe non vaccin grâce na même sotali même na ba statistique ya UK même niveau ya ba mort et baissé makasi koleka pe même ya bato baza infecté pe et baissé makasi ezali grâce na epso na États-Unis lobi kaka 80,000 lobi kaka na États-Unis et kaka boy na France kutukuno batie bakangina kokanga frontière. Donc yangwana tozana besoin sensibilisation yangwana tozana besoin sensibilisation faut la makasi. Donc sensibilisation penza il faut continuer na bamboka ozomona ke situation na ezongi lisusu et la kisi faiblesse ya sensibilisation. Il faut sensibilisation faut continuer ti to comme avant à niveau OK to réussir yango nde peut-être to goyeba ndeni to go mais pour le moment il faut to continuer toujours ko sensibiliser. Et loko ya koyebisa la communauté la bisoke malgré ba ko fongola lobby les 12. Oh te ba fongoli okutumbala moko restaurant, oh ba fongoli okutumbala moko bis, oh ba fongoli okutumbala moko métro, oh ba fongoli shopping okomi ko bousquer. Donc il faut qu'on respecte mutu nyonso aza asala vie na ye bazo on vit qu'une seule fois. Donc ata ba fongoli oyebi ke mboka eza mabe yeba place ni nozokota pour ngai kokota ta 5 shops par jour te ko tambolo kota 6 shops 7 shops par jour hein eza penza bien eza biloko ya koboya soko za biloko ya kosomba te vana na yo soko za biloko ya kosala te na milieu public ko kenya na yo te pour ngai ndele ko na ko yebisa communauté ngwana te milengi la quoi. Message on est vraiment bien attaché. Merci ministre Léon. Merci son excellence en tout cas Tchioka ministre de la santé. Merci président. Pardon mon tout na ngina tout na papa manga boni nzoto. D'autres ça bien. Papa Chimanga. Vous allez na courage. Vous allez na courage makamyo so ba docteur nanga ministre nanga so ba zo ko encourager bino. Vous allez na courage.
Soko katina bino soko boye biye venir Kent Road. Soko mkena Kent Road kuna bukuta as oye zakuna ba installer munene doka ba installer nani munene doka zali nakaka na bandron kuti boye kuti ba installer nani ya vaccination Covid. Donc c'est-à-dire que et commis donc un peu partout là parce que vacciner makambo kubanga ici c'est bubanga na binote. Vous en payez pas ensemble, vous en payez le côté. Ngaïna Zéliana, depuis le service de vaccination, rien, dans la carte n'angaï. Donc, ce que vous avez un problème à côté, tant que vous avez vacciné, alors, ça c'est son problème. Mais sinon, vaccination comme tel, comme docteur Nangadro Boana, ça ne fait rien. Bantumi, c'est pas une vaccination. Bantumi est belle, c'est pas une vaccination. Ah, merci beaucoup. On a fait le rôle en bonne santé, vraiment. En tout cas, il n'y a pas à craindre. Il n'y a pas à craindre. Mais quand beaucoup. Papa na biso papa mikolo yotikana bango bango wana. Nazomana mama Ndemba zero mama Ndemba nakashushwe pia. Mama Ndemba. Na sina zwa natikali boso tozoba na ozwa ya mibale esili. Po yo bali kulo baoke ndo kaka mama Shako. Mama Shako aleta akendo tiko baka baba vaccine yo. Mama Shako ayaki bisusu tena kenaki na mwana nde bapesa kingai. Ezali bien, ezali na courage, eloko moko ezali te. Eske tozana yo texte eloko moko ezali te. Donc kobanga na bino te. Merci tatu. Nasi nazwa. Na bana kobanga mingi me moto apesi nga courage mingi ka president. Na yenda mosi ne so na bengi bango yokani ke bazo pesa nga conseil de na zwi. Mama Ndemba kobanga na bino ezali non parce que makambo eleki mingi ba na sur les réseaux sociaux que soko ba vacciner kaka boye lulemo ezoko bima bana mo bayebisi nga balobi soko ozwi lero ozwi mela ka mafuta njoyi avo kende omeli mafuta njoyi lutu mibale nsima oke kozwa mokolo oke kozwa nsima lero ozongi obandi komela kaka mafuta njoyi po enetarize makila nyonso ekoma mafuta njoyi nani kwazo esala yo na kati ya njoyi lilobela mwaye te lilobela bakongole lilobela kasi nga nazwi nyonso mibale nazokoyoka eloko moko te naza nanga bien umeleki mafuta nzo yango nabengaki mafuta bayelika na nini oyo na DHL euti na kisasa na bayelinga mulai penza na kote andako na melaki nazaki komela kasi biso tumeleki mafuta nzo ite ngana mama bana tumeli ata mafuta nzo ite eloko moko pete sali mpe biso tatu soko ozwi mafuta mbila te nani mafuta nzo te mela mafuta mbila ochauffe yango muke komi mai tu na luto biloko nyonso na pamba name tumeli eloko moko te tala mafuta mbila to ya nzo tumeli eloko moko te sali mpe biso eloko moko te eza bien ezaka kwa kubangisa bandeko mosusu kobangisa ndeko nanga kobangisa bato ka kobangisa bato eloko moko mpe eza pete nayebisi bino ndenge oyo balinga yeba ndenge vaccination ekumi mpenza donc officiel ata moto olingi okende te okokende kaka na base ya monene oyo ezali sur la route Kent Road bongo bokomona mpenza ndenge kuna bainstale nani monene na kati ya shop ya Asa na kati ya shop Asa ozokota boye na kati ya shop Asa ozomona mpenza bavandi wana bazokovaccine bato donc moto nyonso wana ekomi makambo ya nde bapesi yo appointment te ozokende kaka yo moko automatiquement nyampaze bakomi ndenge wana bakomi kesala na bashop ozokende mpona vaccination bolimbisa mpona bino etolekisi donc soki tosolola tovote tokontinue ngana na problème te me tosisaka 16h tolekisi mwa bolimbisa moke mpo ekomi elengi papa Chimangi fala aloba avant
atia ambiance kitoko, il fallait Didier Oyolo rappeler biso eloko wana. So Didier aloba ite to eba ite ambiance papa Chimanga moye to katezate. Donc bolimbisa muke. So soki batu baza na mwa likambo kosala to loba to 6 à 16h, to 16 à 5. Donc to de mois muke. Polisolo wana eza kitoko. Parce que tu vas voter à 5 minutes et surtout si ça donne à 16h10, c'est tout ce que la papa Chimanga na maman Angèle, tu es comme solo na bolimbis. Tu es d'accord si ça à 16h10? Attends 16h30. Na yebisa bindo ke sika tuzoke ndao ekuzala bana kokota na train bazo senga yo carte ya vaccination. Bon so kota na bis o carte ya vaccination. Ah so kota na avion au 54 ya vaccination. Nani ba voter? Nani ba voter? Nani babandi ko senga role. Ah shitu mama ndemba bakubanda kuseka ye ba carte wana. Soko ninga kota nazana ngo papa nazana. Soko zana mteo kota na train te kota na bisete kota na ba shop te bakuseka yo nani carte liboso. Na sina zui ndeko nanga na sa zwa yangu nazana. Ah d'accord. Sa zui. Hein? Mama Veronique bakina mama Dembo kuna. Nani yangu? Mama zui te. Nani zui te? Ah. Nani bakomeli yote? Nani bakomeli yote mama? Non. Maman Veronique. Oui. Papa Chima. Oui. Mais au petit qui vérité, il y a nini batu bazwa te. Il a fallu au petit batu conseil bazwa. Yozo petit conseil te. Mais on a petit conseil déjà, on a petit conseil non. Il n'y a pas de problème. Donc d'ailleurs vaccin wana ezo kusarake. Soko par hasard aujourd'hui malade yango. Donc ekubeto pesa makasite. Ekubeto makasite lokola muntu oyo nano azi vaccin te. Il y a vraiment une différence. Ça ne veut pas dire que yo soko zi vaccin donc on banda kenda ou garder distance te autant sans cachinete ou sala ndenge ko bazoro bade bazofungula wana donc utana pembeni na soena papa na biso na Birmingham papa nani papa Bukasa. Oui. Papa Barthélemy. Papa Barthélemy. Oui. À Birmingham. Alobi azotali le bino nanu musika. Ye balobi ke batindere ndenge nyoso. Abudia oya salam. Alobi. Yemo Zana ndeko na biso moko docteur na mwasi na ye batindiri bango 5 lettres. Ba alobi boya kotala ngana zana maladi te. Yemo Bazé belé. Papa Barthélemy alobi azotala papa Chimanga na zona. Mais na kazi depuis kana papa Barthélemy na mama bana na ye bazo banga kaka ndenga bozoro bwana bazo. Bango mibale bazaka kuna, bango mibale na mwasi na ye bazaka kuna. Bazaka na Birmingham. Mama Richard boni mama. Bazolo bade bakse wana ezo bisa batulule donc yango wana bazo. Papa okito ngana sina zina ngai. Ngana sina zina. Oui, c'est papa Barthélemy, il faut se passe que zokote na zubte bele na linga ya biseke. Papa na ngai kubanga te. Sokola ndika ka bilobela tokosika wapi. Papa na Zoom samedi. Comme ça papa Chimanga. Papa Barthélemy alobi ka azosumirele bango ya salame. Yeye baya ana Zoom comme ça zo courage. Azo courage pas papa. Kala na mwasi na ye bayaka ta réunion tokutana te mama papa na mwasi. Baza musika na Birmingham. Ba ope bazo mukandati. Bazo mukandala ba réfugié. Bazo pe ya ba réfugié donc baso bazo ndaku donc ça bien quoi. Est-ce que ce que vous avez wana est-ce que l'état peut permettre na ndenge ko installer nani munene ndaku munene ndenge wana na kati ya shop ya Asda
donc bantu ba se faire vacciner pour bakufa ata bilmogo d'état ko permettre ata bilmogo merci beaucoup papa loko na koloba pe ya mutuya ezani ni mama Angela tuna mutuna wana soki balobi bana mike ya 30 ans moins de 30 ans bazwa vaccin mususu ya ba américain oyo Moderna ou bien Pfizer eza pona vaccin ya banglais eza na rekola kitoko na ba mikolo en tout cas esali bango mabete bato bazwi mwa mabe 57 15 toza nango 53 na je crois na 53 wana moi bana bakufi soki combien wana nde esali ete bana on dirait baza mingi na mwa danger mais bamikolo bakufi mingi te donc neti bamikolo ya presque ya pris à partir ya 70 likolo ata moko te akufi mais baoyo bakufi baza bato baza ba 50 quelque nde bakufi na action ya vaccin lekaya makasi moko kutu azali avocat na Londres akufaki na aza na age ya 59 ans ye nde moto oyo esalaki aza pe anglais baolakisa ye balakisaki meme na BBC mikolo ya utoleka ye vaccin esa ebomaki ye ezalaki vaccin nde azwaki ya banglais yango bastope yango mpona bana mike ya moins de 30 ans parce que na bana mike pe ya 30 ans bakufaki pe na vaccin mais bao bazwi baza moke nde bastope bango na yango mais bamikolo en tout cas président vaccin na biso ngombo nango ezali AstraZeneca oyo ya banglais AstraZeneca donc AstraZeneca basiposi yango ngana je connais bien les banto basiposi yango bana mchozo lo ba 50 en plus baza nango baza bien jusqu'à présent wana di wana oyo wana eza ya Angleterre AstraZeneca eza ti sikoyo ezalaki parmi yango nde ezalaki le meilleur vaccin mpona nini yango ezalaki boye bato bazalaki 30 millions soki 18 millions na 18 millions wana 131 personnes bazwaki coronavirus na 131 wana moko te akotaki hôpital bango nyonso babikaki me bazwaki vaccin me bazwi maladi 131 personnes moko te akufaki et puis réaction ya vaccin ezalaki na bato mingi te mais vaccin ya baaméricain bato bazwaki vaccin bazalaki à peu près dans 30 000 personnes mais 40 bazwaki corona 8 personnes bakomaki na soins intensifs et puis on dirait 5 bakufaki mais ya banglais moto akufi nango te na ndenge azwi vaccin ezobikisa maladi ya banglais moto bakufi te mais vaccin ya banglais okoma na problème ya makila balobi blood clot ezali kotia mwa makila stoppe kotambola mwa malamu mais ezosalama mingi na bagene na bamikolo te esala mingi na bana mike yango bastoppe yango na bana mike. Bana mike à partir de quel âge, docteur? 30 ans en Angleterre, Moins de 30 ans. À 60 ans, na France à partir de 50 ans. Mais en Angleterre à partir de 30 ans. Parce que je connais vos bantouazana à 50 ans, vos basi ba vaccin, et puis c'est quand na gende ko vaccin en Angleterre bastopaki à partir à lobby. Mais na bamboka mususu neti na ba Allemagne bastopaki mo avant. Bastope nani moko président bastope nani vaccin na bana mike bana moins de 30 ans na bana mike mikolo tozozwaka bato bazozwa bango eza na vitesse mingi sikoyo ezotiaka clock ezotiaka bango pasi bavertige omona pa moto akoya asala hémorragie yango wana bazopesa bango nde ata abeli makufa te kaka likambo yango kaka biso bakolo eza pasi epa bamikolo ya na problème te bamikolo banda bazwa yango ata problème eza te kute ekoma obikisa bamikolo nyonso bazwa yango ata kozwa maladi mais azolala na hôpital te omona azozwa yango lokola kaka mwa fièvre ya moke 2-3 jours maladi si esali bamikolo très bien mais bana mike nde makila ya bana mike eza makasi mingi nde esali ke bastope na bana mike bana mike age ya 30 ans na moins de 30 ans. Donc suka kaka mwende à partir de suka de 30 ans de président. Oui, à partir de 31 ans bazozwa mais à partir de 30 ans na se bazozwa ba opesa bango vaccin mususu mais parce que
Alors, vaccin AstraZeneca, écoutez bien, pour un bateau, c'est la base à 50, 60 jusqu'au-delà de 70. Polo ayo, eza vaccin moko efficace, eza makasi koleka kutu. Elekina ya ba Président aussi. Nazana ba connaissance na le président aussi. Dans le thé, ba komeli nga déjà na ozo. Mais yo le big la semaine prochaine. Semaine passée. Donc le président Ozobanga. Papa Chima Ozobanga, président Ozobanga. Le président Ozobanga. Biso tesito di lo Ozobanga président okito. Na kozwa lelo na kozwa lobi Ozobanga biso tesito. Wapi karta na yo ngana sasa kishanga karta o na sala kishanga karta wapi ayo karta. Na buke déjà pas na biso ezande problème. Bako tindela yo sikoyo ifo yondo buke. Oko kende siko na message batindeli o buke omona babimiseli o badate oyo ega ebandaki mpona zwa ebandi à partir ya le 28. Ti le 28 eza full. Mais yangwana batina ba chauffeur siko ba installer na ba chauffeur bazo pesa ba vaccination. Na ebi ndenge wana ndenge ozoloba nde nayoki biso tobimaka te toza na lockdown. Donc nayoki kaka ndenge olobi wana ngai ata ba shopping bazoya kotikala biso na ndako. Donc naomeka na tala semaine oyo namoni na libanda te lelo nde nabimaki buke me nazalaki na ntongo na réunion ya bato aleba awa. Donc ndenge nazoyoka wana nde tokotala. Na bandaki réunion ya leba tobandaki nango à partir ya 11h to 6 na 12h45. Sinon merci mingi na médecin na biso na ministre na biso na dopesio merci. Il faut pesa biso ba conseil ndenge wana chaque samedi, c'est très bien. Merci Fatima. Merci. Nzo teza longo za bien za bonne santé. Disait c'est ngomingi anza ba. Oza ministre ya biso ya santé. Na kofilme yango na kozwa na ya otela bino. Itako papa. Merci. OK. Ndenge tozoloba awa ezala ya na ngai ezala mama na ngai mama asazwi déjà na oseka ekuti. Oui. Ça zui déjà kala. Azwi ACP aza kutu calme. Ouais. Maman aza na mbula boni 70 quelque. 70. Aza na 76. Mais président mais namoni na nini bazo pesa batu net na makasi na Irlande po na Irlande presque batu belé ba congolais bazui na éviter en tout cas eza na makasi te po mama ngam na na courage ki ba komeli tout la po na ebi batu soki 5 mobimba pesa ba su bazui kuna na de boso ba komeli asala ile tabo ya ngam na ko insister ndake na yozo te balobi ke soki o boy ba komeli na Irlande il faut pesa raison ni no boyeli na tuna ki mutu oyo bato nyusu bazui wana bato ebele bazui na au koko benga te mais kuna na Irlande il faut pesa raison ni no bengeli te quoi raison ni no zo pesa te ye na cadre na ye wana ba congolais wana ba exagérer ponga na dossier ya mama nyonso na maboko ba komeli aboyaki pour il fallait avoir vaccin depuis mois de mars je crois ba le 15 si pas le 16 aboyaki to eko solo la ti ne bandeli avril anda eko ba au deuxième lettre ninga na solo ni na expliquer ye ti aiko kende bazo komela ekuto lettre ya poli makasi bazo say please ya ko za vaccin za pona yo lettre kitoko na ukola kisoko na copie nango na biso na yendele mwako president biso na yendele mwako ngana boyaki te na lingaki na sala deza onde kono alobi yo sala deza ndenge nini soko sali deza bakoya komona o mapekoleka yango nde na ndimaki koso Pour la liami ba era arataki batuna kiye docteur Atinozo nini batuna kiye alobi te naza prête te c'était ça bien pona yo ya kozo batunyoso bazozwa eza malamu pona yo donc atka basalika ne ba osala na Londres so mutu ana ebisio ke ba forcer lo ba forcer ye bato ba na état ba maladi ba condition moko boende bazo forcer so ki mutu moko aza na underlying condition so ikondo kwana ebisio ke so ki aza na maladi moko bien na problème ba wana vraiment ba docteur bazo forcer bango mais kaka pamba boya tuka na limite ezate naza mama na gaza en Irlande bakusali ebongo te donc
Bon. Merci mingi en tout cas directeur Léa lobaki ata 30 minutes papa Chimanga merci l'animation opesi biso. Tozi mwata osola mingi lelo. Totika ina 10 minutes pour directeur Léa votaki 30 na éviter soki tolembi. Donc kosi sa papa Chimanga totika leo parole au diriger biso na 10 minutes etikali. Pardon? Papa si 10 minutes papa Chimanga diriger Papa Chimanga Didier Azawa. Papa Chimanga papa si 10 minutes ya koloba. Na sepeli ko bino donc na zo senga bino. Vous na damage ya bien. Vous damage Buliaka biloko ya mafuta te, bu éviter biloko ya mafuta. Buliaka biloko ba légumes te très bien, légumes ezaka bien. Bulinga ba misignete, bulinga ka ba misignete, ata buza ba gêne, bulinga ba misignete. Bongo likayebo papa Chimanga. Likayebo. Ah oui, makayabu c'est bien, mais attention banto bazana na ba hypertension pour na mungwa, c'est un peu déconseillé. Mais likayebu papa Chimanga likayebu penza ata yomo. Mais likayebu mais attention makayabu suso mwana lokola ba kulamba eza keseni ba musuko mwana lamba mungwa tikali ba musuko bazolamba mungwa ezalite. Alors oye tikana mungwa ne kukupe kusala mabe mpona ba attention, mpona ba attention. Bongo yo ebisinga musunyi penza ko tika te otiki. Monsieur wana il faut éviter mwantaba otiki mwantaba. Musunyi bantaba wana il faut manger ça dans des circonstances pour na pas fête par hasard. Mais jamais que vous tombez goûter. OK. Ko tomba goûter mais ezali biloko moko mabe peza ezali mabe pour na santé na biso. Boyo ebisinga ke musunyi ko tika te. Na conseiller bino pa na ba légumes. Soko boyebi sika basumaka ba ndongo na ba nini oyo babengaka ngai na ba muteta donc mama Marijana zero na koyeba muteta po biloko nini bilolo na ba bilolo babite kuteku bilolo na bandunda na bapondu ba mpondu na biso. Donc, biloko wana butiaka mafuta ebele te s'il vous plaît, butiaka mafuta ebele te, butiaka mpe mungu ebele te. Boko zana penza na secret de eza secret moko ya bien kwa boko ma ba age ya biso, boko ma ba age na biso, il faut boza na ba nini wana na ba tension. Alors après ça, bubanga penza mingi bubanga nzambi. Les conseils wana il faut ko tabula na kubanga nzambi. Parce que awa na mboka na biso sali awa na mboka musika bandeka butika biloko na bini ya ba village wana biloko na bini ya ba mboka wana bukumi kusala makambo ya bisala sala nonga wana esaka bien te. Il faut ata ba jeune na ngai bunda na bango wana so mona bango beka kutamana na kati ya kubanga nzambi bukumana peza korona bisoko akopesa bino moko bakisa bino ba mwa mikoro mususu ebele. Kulia bien ba légumes. Mangez beaucoup de légumes, s'il vous plaît. Mangez beaucoup de légumes. Évitez l'émission. Merci beaucoup. Monsieur, toujours vous sokotana monsieur tikia ngona ndaku uzana ndaku na yo ana ba kula mtu uzana ndaku meka kuboya kujangu. Mais yo yebisa ko tika tabate. Yo za Nevi yo bien, devani. Bo ngaya na zolo boboy, nazana mpondu na ngaya, nazana mpondu na ngaya na diawa. Kudomwa. Na musunyi ngaya. Musunyi zape na bachima. Musunyi te. Kama musunyi baba chima ngotiki. Okay. Papa Chimanga, au moins na soso eza bien ba soso on ndenga ko toujours zilango ya fête ya Pâques na biso ya bana ba soso nde bien. Papa Chimanga yo. Ce soir na
bulambi yango buti yango lumba zana pekama lumba zana pekama iko ngala lo ngwali de pulawa na ya tina pekama ya usomba lumba suba tutalia na Londres tukile bila na Liverpool kuna tuzuya kuna tutamla mingu na baya kampe yao ndio wana utia nguna mali pedala masosi pedala zali mafuta mke lumba bele leo luka lumba kuna na pekam poso pesa concierge ande zali bingi kote hapo kama nazola kisabini bantu baya butamla kawa na nia bukenda na pekam kuta lumba kana pite kuteku na biloko ya ndenga wana doko na bansolo biloko ya ndenga wana bukumana pedala de segre bukumere nano na mkilio ipeko panga pesa nzambe et puis boyebi nani boyebi chiberebere Toyebi wana yango aka ngana mboko pam boyebi yango te me chiberebere za inter ba ko kango yawe papa Chimanga wale ko musunite lolo bitolia misunite wale ko musuni wana eza na makila mingi te chiberebere za makila mingi te ba ko kango yo awa ko lo bande wana te papa Chimanga ba ko porter plainte ba ko porter plainte papa Chimanga zo mwana bambo ezo sakana mingi Chimanga to kotambola bambo bato tanga bango okanga ngo bakati wazena ngazana yango misatu ya binene vraiment tali moye mbwa kitoko penza ndengo wana o ya bapole ya mikusa wana bapole ya mikusa wana nde ba vrai mbwa penza yango wana okay baba Chimanga okay okay meeting is over papa Chimanga merci la bien ça batela bino to mona embarrassement totikana 2 minutes donc mama mowa otia biso na prière to subisa na prière papa Chimanga pesi biso ambiance kitoko diete leo merci na révélation na réunion ndengo me biso pe na ambiance na papa Chimanga na suka to sala nyonso vraiment tozwaka ata 10 minutes na papa Chimanga comme ça c'est que ça biso boeza bien papa Chimanga merci vraiment c'est important vous étiez très important papa merci sinon bulanda penza makambo kudia balegi mais c'est très important balegi mais c'est très important amana mwa chipela pembeni na chipela wana usokusi yangu penza wana okay okay to sala boye parce que tozana mama Marie-Jeanne azana besoin équipe ya bato bakoedeye pona ko salela bandeko na biso papa na biso ndenge papa Chimanga oloba wana kulika utikala bamama biloko na bandako esala ma semaine ndenge directeur ya lobby boye ba photo préparer pe ba évidence ya sika ba oba okende please bo meka ko filmer kozana ba évidence wana pona esunga biso nyonso yo zabia so to fandi biso nyonso na communauté très bien mama moko atia biso na prière to si ça to mona ni samedi prochain tozana préparation ya assemblée générale eza le 24 avril osenga na bakonzi na biso ya Liverpool na ba directeur na biso nyonso bayeba tozana assemblée générale to se préparer pour na kopesa rapport yani merci beaucoup alors to kembing na mamo ya clôturer biso na prière ata na 1 minute etikali next Sambela topesa nzambe merci bon koma mokonzi na lola topesi yo merci nzambe na ngai ndenge tobandaki na yo ndenge tosukisi na yo nzambe obateli biso na tous les obateli biso na nyonso nzambe na ngai o nyonso nzambe tolalaki lokola bato tokufi nzambe topesi yo merci lisusu nkolo po osangisi biso na bandeko na biso na bafrère na biso nzambe tokutani lelo na kati ya mokolo mwa lelo po toyoka maloba oyo ya malamu na kati ya kovivre na kati ya mboka oyo nzambe merci Seigneur na o nyonso eleki merci Seigneur pona mayele
na oyo nyonso mpe opesi biso mpona kobakisa. Merci toza kopesa merci nzambe na moto ya migration oyo alobeli biso na mokolo mwa lelo. Nzambe topesi merci nzambe na ngai na mpona confirmation ya bavaccin nkolo. Nzambe topesi merci nzambe na ngai mpona makambo ya mboka na biso mpo ndenge ezotambola. Nzambe topesi merci na nyonso mpona kokutana na baninga na mokolo mwa lelo. Koma masanzula manetolama nzambe na ngai batela moko na moko bisika azali oyo aye na oyo aye te nzambe batele biso nzambe totiki na semene oyo tokobanda nzambe soki tokutani lisusu biso nyonso tokopesa merci mpe tokotonda yo yango tolobi koma masanzula manetolama bisika ozali nzambe kotikala nzambe na kombo na Yesu yo nde nzambe totiki manso na kati ya maboko na yo na poko alelo ozala na moko na oyo nyonso akolia nyonso akomela ezala oyo ya yo batela sunga totiki manso na kati ya maboko na yo na kombo na Yesu amen. Amen. Yes. Directeur président Kito le 24 donc kwa soto ko bandalo bia réunion zate kaka le 24 hein. Si réunion ezali samedi en préparation à réunion le 24. Ah, merci papa. Nangabita ko ni ko. Tokoza na réunion samedi. La réunion mondiale est le 24. Merci président. Merci beaucoup. Oh, Anto.